Yaya, il faut oya kozwa mbongo. Naza awa na banque, nayaki koretirer mbongo na yo mpo napesa oyo ya likelemba, mais esimbi te parce que banki ekangi mbongo na ngai. Ye alobi na ndeni, alobi comme nafongola banque na ngai, eza système ya business te, eza normal. Donc batransaction ekotaka, ekotaka, naza na bato ebele oyo batiaka likelemba, esali ke banki ekangi mbongo. Mais mobali na ngai nde aza na compte ya business, donc bambongo na biso mosusu ezala pa mobali na ngai. Yaka kozwa mbongo. Yabi ate madame abi te, nga moyen na ya eza te, mais nazotinda papa mpo papa aya kozwa. Ntango nayebisi ye bongo, mobali mpe alobi problème te, nake korécupérer mbongo. Mobali abimi na ndako na esengo nyonso, olia likelemba. Mobali akomi kuna. Ntango akomi kuna, mbala moko mama Likelemba apesi ye mbote, basololi wana. Mama Likelemba abi: "Ah, naza na mbongo moko awa, naye napesa yo, mais lokola bakangi mbongo ya, na banki na nga, nayebi ndenge bakolandela te, enquête nde bakomena yango, nayebi."